Papa. Aussi sa guitare? Elle est solo. Chante son. Nani baswela yembanda te na bolingo na ndima ye. Baswela yembanda te. Gen paka. Gen paka. Baswela yembanda te. Gen paka. Konver mousse. Nani baswela yembanda te na bolingo na ndima ye. Yala ndima solo asili singa lole ndona. Leli. Joël Malumalu. Joël Malumalu. Mon vieux de tous les temps. Joël Malumalu. Fais-le. Papa, ça là pourquoi là, on a une systématique. Ouvert Moussa. Yobama nenga le bande ya mbula. Biseka ponge ya kokutanga, biseka ngala kolalela. Ponge ki paka place teo, tatana di fala kolala nanga. Fala rabota, tourna poya zamba. Joseph Raymond. Randy Manina. Randy Manina. Joseph Raymond. Randy Manina. Papa. Nalingi na yeba kovere Musa. Soki na tina mana mokini kaka pole mokwama. Nabolingo na yo rigene mpaka nangai. Pona bolingo na yo bananjili nyoso. Nani basela yemanda tina bolingo na ndima ye. Pola zwa moto na kredi na sala vila ya bambu vetesi. Akuta la papo wa partaje. Efe ya sara lingwa. Asambale. Vena nga Joël Malumalu. Joël Malumalu, mon vieux de tous les temps. Joël Malumalu, deux fois t'es. Papa, soit guitare en moi, on a gratté dans la systématique. Standard, soit guitare tout bêta, on a gratté. Viens, on a Joël Malumalu, yo, et bifé. On a gratté sur la qui. On a gratté sur la qui, tino basse, yo. Rigen Paka, Grand Mayas, Randy Manina. Tous ensemble, on a gratté.
Papa, tu ne bats pas Simba pour gratter. Les gains pas à mon ami personnel, oui, big standard. Viens à couvert, mousse, la bique, tu les couillaté, car tu es où tu es couillaté, quoi. On est ensemble. Ouais, Gino, Pakebo. Balobi, elle a touché à tout. Passe partout. T'as la bande, là. Comment ça va, Fana? Polima Blandine, Pemba. Jacouna, Rigen Paka, Combert Moussa, Bayoka, Satellite, Azoyemba. Satellite, Azoyemba, quoi. Bala dengena koma saba pana polima kovele musa e gibas konena ngaba benanga yume wili tembela na jose tumba ya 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 polingi sebo lima mwa sala lokola ya wena sonera sida yuma pata asala lokola ya shoki wakunda baka mpijame ama igota zangyo. Bazana mokili blandi pemba. Blandine Pemba Freddy Banovanaki Maroba Oyo Tola Pana Epaya Doro Makanda Kote Kate Wile Lika Idario Kikasro Anyo Kwa Makovere Nabolingo Na Yo E Rigene Yahweh Papa Yahweh Yamoto Kela Nikolo Nase Yawe ya moto kela bambisi na mai ye kochola. Bino mambo yo kia. Oyo wenge muzika maison mère. Donc ma solo eza bien ndenge ezala kaka. C'est tout là ce babodi. Dia pro. Yela bino fa oyo ebi ndenge ezala ka chef na biso yeyo. Bikorine makaba. Pesa bino ta moto ndenge asisi. Bana miki dans le monde entier, Bicorine Makaba, arc-en-ciel, soliste. Papa Steven. Voilà, ça donne à moi tout le monde. Je salue Yankoumbe, Manzela Bandundu, Azo Tracé, le président d'homme à Lille, le beau sanité, Zakara Borg, et Sigatou Bozakwa,
plaisir ya le mardi boulot au banda ba cœur kak ba cœur au saka ba cœur photo pesa bino au bolinga ka photo pesa ka bino au jésus ala ka bien quoi ya gamiado. Donc merci beaucoup à suivre. Yeah. Coach Bondo GB quoi. La gas quoi, la gas. Ouais. La on gas quoi. On est ensemble. Ouais. Tengo de moko toi. Ninga Ninaki. Ouais. Ouais, Gino Bas Pakebo. Yeyo, ninga zala kaka. Donc Rigen Paka Grand Mayas, Rigen Balobi. Rigen Somba téléphone mususu po phone o community. Keba yo ebi paka na ndenga live kwa esenga phone mususu yo ebi kaka donc ça ensemble again paka.